Mbote mingi hibande kulandia epai nepai boye malamo kati ya banaka na biso na bino votre émission Maman Likambo moko ya ba émission oyo to découvraka biso na bino to baka chaque jour et nuit été mituna ona zia noté na kozo yango na nzela banaka na biso na bino na tina ya kokota okati ya bozindo ya kobenga na boinga autre bien côté français ignorance et pambate ba yi lokota ba kwa tete ignorance tu moto na boyebi azali moto azali na bomoto azali na moto azali na pouvoir la kati na ye mais moto yo azana ignorance to moto azangi koyeba azali moto yo azali kufangu barakati ya bomo inaye na banze na bolamu etelelo botangi na be bajinique début na biso to mataka ya makoma na biso e bandelete ya solo to ali bongo na grand maître Lukelo wazali bongo moko ya bai basala ki restauration na bomo ina biso na bino ba yebi boyebo comme grand maître Lukelo mais le beaucoup découvrir moko ya bai bazala ki pene ya maréchal Mobutu ese kuwendo wazabanga moto yo azaki kwa mwana na kati ya ndako mulambi mulesi ya moko ya kondo to pia mokonzi ya mboka na biso lelo oyo mitune tunaka maître Lukelo grand maître Lukelo akende paikani azali wapi ya koma paikani na kokokate kotalisa biso bozindo na ye to ko présenter bino na ye na détail nyonso lokola ye moko akwami elongo na biso na bino akozana tango ya koyebisa biso Lukelo nde nani Mama Likambo. Mbote, c'est le journaliste. Esengo ya koyamba yo na kati ya émission na biso mais avant to kende na ba détail avant to kende na ba question ebele to kolinga oloba liloba moko na bandeko baza kolanda biso okosenga na bango nini pona kopesa biso tango na bango bandako na bango poto soma kamoto bengeli wa. Merci beaucoup pona banda liboso na kopesa mbote na bato nyonso bazolanda ngai. Nazali mwana ya Kinshasa na botami na République du Congo précisément na Masina place na Kolaki na sali petite primaire na ngai secondaire na Njili et en plus na ekosa la restauration à l'époque intercontinentale d'où nazalaki garçon des restaurants 2 ans seulement, j'ai eu la chance de la cité du parti dans Célé. Dans Célé, toujours dans la restauration. Restauration, à partir de Célé, j'ai maître d'hôtel. J'ai évolué 9 ans dans Célé, à partir de Célé. Kondo Maréchal Mobutu, or, Azaki observé. Dengue Tozaki Kosa Moussala, Azaki observé. Un jour, na moni directeur général Nanga, M. Juper, na adjoint naye Mukumbi, ba bengi ngai na bureau ba bi félicitations. Bon pour ngai à l'époque là, nazalaki maîtrise, na bi oh boy na passé cadre. Alors hors message moko surprise ezali kozelanga na bureau. Tant que tu na bureau, ba féliciter ngai, ba bina ngai, tiens na moto na yo qui à partir à lelo, Maréchal Mobutu a sepeli na yo. Rosa sous na biso na celete, a lobby au commis directement et pas inaye. Nayoka ki chair de poule, Nathalie grandeur ya mokonzi ya mboka, ndenge azalaki, et ben comme Kambe na hésitaki te na pokwa tokei Marshal Mobutu ayambi ngai na directeur général na ngai asololi na biso abengi mama présidente mama Bobi ayambi ngai tosololi. Première question ya mokonzi atuninga alobi est-ce que oza na passeport nga na mitali ebe tango wana pe na kozwa passeport yango wapi na bina mokonzi naza na passeport ya bina nga ebe tokoza na avion ngai na yo passeport ekolanda yo après. Deuxième question au Bali ngabi oui na Bali au boti ngabi na noté abi y a pas de problème. C'était comment bandi wana ndenge na komaki pembeni ya maréchal en tant que maître d'hôtel ti na kosa la carrière na ngai ayeko nommé ngai directeur principal ya maison civile.
bandeko bozolanda biso epai na epai na mikili ya poto partout bozali kolanda biso bobenga na numéro ya libongo affiché ya kodécouvrir grand maître Lukelo nde nani na banzi na bokuse atalisi biso bomoi na ye ndenge ya bandaki kino aingela kati ya ndako ya maréchal Mobutu otokopesa tokorande ba hommage mingi na kondo ndenge kani azalaki to pe azalaka kotika tango leso na kati ya bongo na biso grand maître Lukelo delo oyo osemboli kolongwa na grand hôtel kokoma na kati ya sele kokende kosala mosala kuna lokola maître ya restauration et puis après maréchal aye ko découvrir yo maréchal a découvert kio na koyakaka na esika wana butu lokola mo bon ngai na kobenga ngo ezaki destin ya Nzambe ezaki ya Nzambe po kati na bato ebele mokonzi ya kozwa décision apona yo et en plus moi na masina po na ngai ezaki destin ya Nzambe. Premier voyage ya kosala na maréchal ezalaki na mbaki yokuna mbaki lokola ndeko na kati na bango to pe ezalaki na mwa passe mingi expérience na yo na kati ya penepene ya maréchal Mobutu. Koko malanga na pembeni ya mokonzi lokola ezalaki destin ya mokonzi ezalaki teke na intermédiaire ya quelconque intendant général ministre qui se soit ezalaki ye moko. Donc, toza bateau, moi, mikakatano temps on a bandi ezaki comme ça na mokonzi ezaki facilité, mais na évolué qui très bien, prévané, bayambaki ngai na komi mokonzi na bango, pe na kambi bango. Bomoni ne vandaki na yango na kati ya penepene ya maréchal asali confiance kolia na ye bandeko ba mibembo ba visiteur ba paya libanda ya mboka ba ko yatango nyoso maître Lukelo yondolaki mokonzi ya ko yamba pe ko leisa bato lituluku ya makambo ko iswana comportement ni maréchal azaki na yango na tango boza kolengela kwa ba paya ya lolenge nyoso na kati ya lopango na ye pe na kati ya service nyoso azaki tango iso mokoi liboso ya baninga azaki tango iso kotika bino bosala musala na liberté nyoso to ya ekuta ko na suka na yango to pesa ko assister bino na tango nyoso bozaki na kati ya kolengela kwa papa. D'abord nakoloba boye maréchal azaki chef de l'État mais azaki pensionné na restauration. Je dis pensionné comment? Bayebi bao bazolanda ngai baleka na bato kamanyola baleka na kanchachi baleka bisika biso iza gwado poto baitozai kokuta na bango ba autorité ba expatrié ba diplomate ba chef de l'État bayebi kondo maréchal a incarné qui au babengi je peux dire top. Quand je dis top, excellence, c'est-à-dire ce que maréchal Ayambio, Alenayo, il avait toutes ces déterminations. Voilà même Yemoko Abandai ko composé Bameni. Je te dis que maréchal Azaki ko composé Bameni et puis Azaki ko valorisé cuisine congolaise. Ezala Mitterrand, Ezala Chirac, Ezala tous les chefs de l'État africains comme européens. Ce qui baillait betozaki kopesa privilège na cuisine congolaise. D'où yemoko azaki kokita atala napo botier, tableau botier, serviette botier, verre botier, buffet bosali avant bapayane baleka ye akoleka liboso a contrôler loko moko. Préséance ya table. Il le faisait avec le protocole. Il te dit que Oyo azali doyen ambassadeur favanda awa oyo azali boye favande pai boye oyo azali boye. Donc tout ça il le faisait même avant bapaya bakota na mesa. Il descendait lui-même venir voir Obosali nyonso avec des petits détails. Il suivait. Il était vraiment, je ne peux pas dire président africain bayebi ezala Afrique centrale ezala wapi bayebi tango bande koya na Kanchachi Gwado partout et mokonzi azali koyamba bango bazali kokena implice. Lelo maître Lukelo grand maître tokokendela na bozindo pensa bo moyino pe maréchal lelo mingi penzate na bokuse pona mokona lelo ya motoko iki ando to na mokona lobi lelo maréchal za bo moyite
kimia na molimo na ye epai na nsto molimo epai azali motuna ya kotuna yo soko batuni le maître Lukelo nini ozali ko ngai a formaki ngai apesaki ngai opportunité na travailler na ba grand chef cuisinier ba grand directeur ya restauration ya monde. Quand je dis monde, c'est-à-dire les lots qu'on les veille ou pas, restauration est basée mingi na France. Et quand je dis France, bao bayebi ba restauration na côté à France, bayebi na Monaco, bayebi na bisika ndenge na ndenge, ba hôtel ndenge na ndenge, ya top niveau. C'est-à-dire bayebi nini tosala ngai na ba chef cuisinier wana. Et le maréchal m'a donné cette opportunité. Jeune que j'étais, à une opportunité wana na travailler na ba grand. Donc pour lui c'est une façon où il a formé ngai, a formé ngai na ba qualité, a formé ngai na ba spécialisation, a formé ngai même na niveau où il a kozalake ngai natali et puis na lakisi baninga mususu na lakisa pe ebele na ville à Kinshasa bazali baeba même na grand hôtel parce que après na kolobake tant au marshal akena na tikalaki na réintégré encore grand hôtel d'où na 97 na réintégré grand hôtel d'où le DG Mundabi que son âme se repose en paix, ce grand homme, il y a restauration, il y a monde. C'est-à-dire, à Zouakingaï, même pas de difficulté. Et puis, à Tchakinga, na top niveau, na grand hôtel, j'incarnais tous les services VIP. Après ça, on a beaucoup nanga, d'où je suis sorti encore directeur des restaurants. Tinamo Yalelo, ezali facilité, na ba Ajo Tozaki Nango, o émergé pe okoma directeur des restaurants. Voilà, secret monene oyo, mokonzi atikela kingai. Eko nyonso oyo balobaka ntango nyonso ete maréchal azalaki dictateur, maréchal azalaki moto ya tribalisme, maréchal ane kopona bikolo oyo akopesa mpifo to pe makasi na nzinga na ye. Yo lokola moko ya bana ya maréchal oyo apiaki confiance grand maître Lukelo oko répondre nini na makanisi wana bato zakana pour maréchal. Pa ya maréchal bazalaki Bandundu, Bakongo et prenons un peu même Katanga et Kasaï. Et d'ailleurs, dans l'entourage à maréchal, dans l'Italie, restauration, il n'y avait que les gens de Bandundu. Prévenez moi-même, suis-je de Bandundu. Ngai nazali moto ya feshi, nazali mosuku, nazali mwana masina. Onyo soazo landangai aebi. Na peso exemple moko. Mokolo moko toza na Kawele, maréchal azo signé ordonnance ya Birindwa comme premier ministre. Bazaki Vundwa we Ngwanda na Anekonzapa. Ngala telemaki pembeni na oki maréchal abengi nga yabi Lukelo ngabi maréchal yaka. Na komi na mesa na bango abi yebisa premier ministre yoza moto ya wapi. Ngabi nazali moto Bandundu. Bandundu précisément wapi ngabi fesh. ABC Birindwa abi Birindwa soit carte géographique ya Zaïre tala feshi ezali wapi vers l'Angola. Et bien ce garçon il est avec moi, c'est lui qui coordonne tout. On le surveille même pas. Aucun homme de sécurité à Fuyakaya kokota na chambre partout, c'est lui le chef. Quand vous me traitez de tribaliste Birindwa tuninga c'est vrai ngabi oui, je suis de Bandundu. Abi nangai senga stylo et pas ya colonel Fagwa Mbalamoko a signé ordonnance na misu nangai. Abi tu es nommé premier ministre. Voilà le maréchal.
Marton mingi bande ko na biso epai nepai ba numéro ya affiché balabala okuta na biso tuna motuna kotuna e kozanga te biano na ngambo na yo grand maître Lukelo ye oyo tozana ye na tina ko yingira okati bandako na biso na bino kopesa balabala bole ekipe okoto kati ya bozindo na kopesa elikia ya boyebi l'ignorance tu ndenge le côté français kolobaka moto na connaissance azali moto azali na richesse na kati ya bongo na ye pona kolikia mokona bulamu ya ekolope molongo mobimba grand maître tokota sika oyo na spécialité na yo elo zali moko ya bato yo bakeli bazalisi bandeko na kati ya mosala bakeli boso makambo kilikili nzinga ya Bob Mundabi kimia na kati ya mulimo na ye lokola directeur ya restauration na kati ya Grand Hotel ezalaki facilité na kati ya bombo ya kati ya mulai wana nini obikela ki pene ya Mundabi pe nini ya bolamu yo po komi na kati ya Grand Hotel awa loza sur na kati ya bozindo ya babanzo na ngwa Grand Hotel ezali lokola ndako na ngai na bandiango na bomwana na ke na présidence na zongi lisu na Grand Hotel soki na saki mabe dossier na ngezaki wana bakokai ko reprendre nga susu te et même tant on azalaki na présidence le président Mobutu azaki ko pesa importance mingi na Grand Hotel o ezaki intercontinental tous ba dîner na ye ba ekoza ba anniversaire ba mari tout ezaki ko salema na Grand Hotel soit toke na Grand Hotel soit Grand Hotel aye na Kantiati ou bien en Sele et il payait cash par des choses entre Mobutu président de la République et Mobutu individu quand je t'envoie tout ce que je t'envoie ramène-moi les factures et on paye azaki ne sengo mingi ya kolia biloko ya Grand Hotel baye bazali kuna boy bazu pension na bo bazu pension te bayebi tango tozali kokutana et la spécialité à grand maître Lukelo natango ino soki na restauration nini oyo ezaki na pete na yo mpona kotransmettre epai ya bandekos nini oyo oreprochaka kino mokonelo oyo ebungi na kati ya mosala to mpe oyo ezali kokoba na kati ya mosala lendo to mpe valeur ya mosala oyo yo yekolaki na bomoi na yo pour sacrifier jeunesse mpona koservir mboka na dimension na yango nyonso. Bon, la restauration c'est le jour au jour ndenge balakisi biso na mindele okokoza la meilleure na tongo mais les mêmes clients se resservir yé mabe na pourquoi il oublie tout c'est-à-dire la restauration on apprend toujours même si tu deviens directeur même si tu deviens DG la restauration c'est le jour au jour mais en fait c'est-à-dire on garde quoi to garde mingi ba base les lots tozomona bilenge baye na mosala wana même na ba manifestation même na nini ba erreur ezali tozo corriger même ba leki bazo uta na basan université ou ba la université à restauration c'est-à-dire azui théorie mais pratique à kozwango et pas na biso c'est-à-dire ba erreur ezali mais qu'est-ce qu'on fait en tant que responsable on corrige toujours ngai nakoki komikumisa te baye bingai bisika na leki na misala po na sali na ba résidence na sali na hôtel donc naza ko incarner lelo nyonso caprice oyo kokuta na ba résidence ezali caprice oyo kokuta na restaurant te mais néanmoins nga na eu chance wana ya kosala na restaurant et na ba résidence maître motuna kotuna yo ozali moko ya baye basali mingi na kati ya mboka oyo au rendre service na bandeko ebele à chaque fois ko benga yo kene ko sunga bango ba fête na bango mariage kilikili motuna na tuni mokolo moko pe boye grand maître Lukelo akela marque na ye akela pe sika ya koyekolisa bilenge mokolo lobi soki azali te bilenge batikala na bongo ya makanisi bango te bolamu ya Lukelo na kati ya motona ya bango okobansaka merci pour la question et méritait quand même réponse. Basa que l'autre côté pour Tikaka Kaosala. Il faut réunir d'abord les moyens. Les moyens, c'est-à-dire moyens Kokozala, intelligence, sagesse et puis et loko Kosala. Il faut y aller loko à qualité. C'est-à-dire nga na uti na bisika ya minene nzamba pesinga chance wana na sala bisika ya minene expérience na zui
na yamba ba chef de l'État, na yamba ba roi, na yamba bato ndenge na ndenge baleka na maboko oyo. Service apprécieux à titre et valeur. Na sali na bato minene, ba mindele, ya ba Georges V, ba Moulin de Mourju, ba mindele, ba restaurant ya minene ya poto. Comme awa na Kinshasa, comme na poto. Na organisé ba fête ndenge na ndenge. C'est-à-dire les lots na âge na komi nango 57 ans. Be komi pe âge à retraite. Et comme certaines réalités africaines, na bandai komi bongisa moke. Je crois que ça il a bato pesa mabete. Les lots na komi na âge oyo na légué intelligence na ngai na jeunesse. C'est pour cela Zamba inspiré ngai. Après Kondo Marichal, après Kondo Mundabi, inspiration et Lingai, Nasala, service traiteur. Service traiteur, c'est-à-dire Bakondi Nabiso, Baye Bazali Lelo, Ba homme d'affaires, Ba patron, Baye Bazo Tonga Botel. Commencez d'abord par Bakonzi, Ba nommé au sénateur, Ba nommé au commis, PDG, général et tout. Na kati ya ndako na yo okoza na service, c'est-à-dire bapaya baye bazali koya soit mokonzi ya mboka abengi bapaya nyonso ezali komema na restaurant te, donc pas na yo en tant qu'autorité okoza na service à qualité, kobanda na maître d'hôtel, kobanda na cuisinier, kokoma te na service moko memi bapaya na ndako balei bavandi donc bakuti même ba mettre non de balati pour le loro na moto aza mokonzi soi-disant azu maître d'hôtel aosa na kati ya ndako na lipapa na makolo elamba ya malonga ezali te. Tu sais roi Pharaon na pese exemple même na Bible, roi Pharaon soki azalaki le roi le plus puissant, c'est parce que reine de Saba tango akomi na ndako na ye akuti même l'atelier ya bato ya ba travailleurs ya roi Pharaon, c'était au top niveau. Gouverner à Messa, Sani naye, Nap naye, c'est comme chez le maréchal Mobutu. Ça je le confirme. Nakoza na kubanga mon côté. Ezali makambo ya malamu, o ya malamu faut toloba yango. Donc nazali prêt na rendre service na mboka na ngai. Parce que onga na kende koyekola mbongo wana ezaki mbongo ya République du Congo. Ele koloba ba nape na kati ya ndako ya bakonzi ekisanaka pe bayebaka pe moto na kati ya kilo ya ndako na ye lolenge basali bazali kolata to poli koloba nini na kati ya mode yango ya restauration na service oyo okosembola kati na yango zalaka ba principe ya kala ba norme sengile moto atosa to peza laka oyiko sala nyonso olingi eza na ba norme de konangai eza na ba norme parce que soki balobi on connaît les moines par son habillement, c'est-à-dire tango sali table ozo yamba bapaya et lamba otie ezali conformité, c'est-à-dire au casser même appétit na bapaya verre otie na mesa ezali conformité awa verre à blanc ya modèle mosusu kuna otie verre moko kuna boye et alors yo ozana ba norme ke okobanda na entrée grosse pièce et dessert okopé sa vin blanc, okopé sa maille, okopé sa champagne. C'est-à-dire ba verre wana il faut la spécifique. Motomoko azoyamba, admettons 9 personnes. Mais akopé sa champagne, aza au moins na 3 verres. Basusu ba na verre ni. Ndako ya ministre, ndako ya PDG, ndako. Non. Yo tindi mwasi na yo, maman akende kosomba. Est-ce que maman a hôtelier? Asa hôtelier te, ya kosomba, kuti neti lelo ba chinois, ba rolobanezwa, alors ezali eloko ya qualité te. Ozo yamba ba haute autorité, ozo yamba ba homme d'affaires, ozo conclure marché, c'est-à-dire tant ba komi na ndako na yo, akei ya pamba o bazozwa. Ezo rassurer bango marché. Service oyo ya qualité pesa mina kati ya ndako. Et bien moto po signer $1 million, $2 millions, oyo lingozwa crédit, il va pas hésiter.
il voit d'abord personnalité na yo, ndako na yo, ndenge ezali, ndenge décor ya ndako ezali, ndenge accueil ya ndako ezali, service ozo ko rendre bango, ça rassure. Et là teli même ya yo moko. Yozo yamba bapaya, chemise manche courte, pantalon ya rouge et bandeko boko wanda biso epai na epai ali bongo grand maître lukelo oyo toko kundola bwanya mpe kokabata boyebi na kati ya bongo na biso na bino. Est-ce que na biso benga numéro li affiché balabala okutana biso na yo na kati ya manaka na biso Mama Likambo. Grand maître tango kolobela Likambo tali kilo ya ndako ya moto soki ya yambi bapaya ran oyo akomi nango na kati ya bomo inaye basusu bakotuna motuna mpona kosala bamilulu to bafete ezalaka mpe na forme ya décor ya bakonzi ndenge esengela kosala kati ya ntango aza koyamba bato na kati ya milulu ya libota na ye ezalaka mpe na banape oyo ezali exige na kati ya ran ya fete ya moto eli koloba batako balangi to bacouleur ya décor esalaka mpe kilo ya moto ayeba na kati ya bozindo yango liso wana. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Nakolobango avec détermination, c'est-à-dire décoration aux autres na fête ya baptême, et aux autres na fête ya mariage té. Décoration aux autres na invitation normale, c'est-à-dire tu invites les gens. Ce n'est pas le même décor aux autres na makambonia sauté. Et pas yo bandi collé sabato. Pour voir que nos pause café, et ça la même table était. Il faut changer les décors. Et même arriver, même à couper ça au cigare. C'est ce qui fait aujourd'hui les Italiens. Basali dur. Ce qui fait aujourd'hui les Français sont réputés dans le monde entier. Les Américains n'en parlons même pas. Musuba pose café te ayambi mwa pa ba katanda ko vanso katanda ko ayebite si ya kosala nini ya kosala boye na boye moto no tongi ndeko musolo tuni lobi ménagère ezali ni na kati likolo ya mesa moto moso ayebi yango te ezali kelasi pour koto mais yango to lobi nyonso wana to kosisa on na micro te soki na lobi kaka te pa ya maître lukelo non. Aux conseils ezali, tu peux passer au grand hôtel, tu peux passer au Membling, tu peux inviter des grands maîtres au Bazali, lequel au Kakate, grand maître Bazali, Ayenanda Konayo, Alexis Batonayo, Talaboye, soit accompagner madame, au Somba Boye, Talaboye, au Ezali Ponaboye, tant qu'on a mis en place. À l'époque, ça se faisait, parce qu'il y a un grand hôtel. Tous les dîners d'affaires, tous les dîners politiques, au Ezali Kolekanda Bakonzi, ils invitaient grand hôtel. C'est comme si dîner zo sala manakati anda konae yé mutasali yango mais grand hôtel mutoye ko sala yango. C'est ce service que nous voulons rendre maintenant. Nous sommes capables de le faire et nous avons toutes ces compétences. C'est-à-dire bayoka ezali pona mboka moto akomi na rang oyo akomi nango soit à faire, il peut m'inviter. Yango na sali et lokoyo service traiteur comme j'aime. J'aime que ça soit propre. J'aime que ma table soit très bien. Quand je reçois les invités, j'aime qu'ils trouvent qu'il y a quand même un accent particulier. C'est-à-dire, à commencer même à votre épouse qui reçoit avec vous. Comment vous pouvez vous habiller? Où est-ce que vous allez vous tenir pour recevoir vos invités? Et quel sourire que vous portez à vos invités. Voilà. Yozo yamba moto, ozo yamba bapaya, elongi na yo mwasi elongi akangi. Liputa ibi kokanga yango te yo moko lati pe kitoko te mais ozo yamba bapaya minene bo bapaya wana image ni ba okende nango et même dans des affaires pour conclure des grands marchés mais il y a des critères ba critères ezali belé même soko oyambi bango na hôtel yo moko d'abord accoudrement na yo il faut ezala ndenge nini aspect na yo, suki na yo, même manzaka na yo, geste na yo. Tout ça, les invités qui viennent, les hommes d'affaires, ils te voient. Même altitude na yo kovanda. Il faut qu'ils soient respectables.
ba service nyonso yo grand maître soki bandeko baza na posa na yo okende ko rendre bango ba ministre ba député ba sénateur ba ambassadeur atako ba homme économique opérateur économique ala makoki na ye et mettre lequel aya ko former bana nga na kati ya ndako bato misala na nga eska na sali okoza na pete ya kokende ko rendre bango service wana to peza ina ino ngonga na ebetite pona yo ngonga FC Pesami pe beti dans ce sens que ba oyo baebi na niveau nyonso baebi lukelo maître lukelo azali nane na rendre ba service na bandako na bango ti lelo baebi mais siko na ngina zala un peu indépendant na ngina zala un peu indépendant dernièrement les a publicité te na uti ko sala ngo tango ba nommé premier ministre Badi Banga. La format équipe a apprécié à titre et valeur qu'au banda l'a vendu 10 valets de chambre. Na sengi mbongote, na sali on a combo ya République. Bien sûr, koki kotuna. Mosala kaka obe apamba boye ofele okomi kopesa cadeau epai na bato to pe esengeli na ra na yo grand maître lukelo eza ko mériter osala ta école osala ta bureau moko ya monene bato ya koconsulta ko pene ore ya kokabaka kaka mayele epai ya bato pe kosenga mbongo na kati ya mboka te okomi moumbu ya mboka to okomi nini. Chaque chose a son temps. Le temps est arrivé maintenant pour Nasala na oyo talike. Quand je dis service traiteur, c'est-à-dire quelque part, c'est un rendez-vous du donner et du recevoir. Quelque part, il y aura moi tarification moko ekozala wana, mais ekozala vraiment na kobandango na esprit ya démocratie, esprit ya mboka ya koide d'abord mboka et puis petit à petit je vais évoluer. Kino sikaoyo nano esika topé adresse o epesa meli batu ezalité oza komilengela lokola obimisa yango lokola bombe ekwe na kati ya bandako to bisika ya bato banso okoyebisa bandeko mosu bamoni elo bakanisi okomi na yango bakomi kobanga pe awa grand maître Kamati Mokano ya kosala alengela biso mamosu makambe kokweya biso to ya koshela biso libaya oye pona kolongola bosoto na kati ya balabala to pe oye kaka pona kobongisa balabala yango ekoma na elikia babanga to babanga te aba moni yo na kati ya non eloko kobanga ezali te on se complète pour même ba collaborateur na zui na travailler na bango bazali ngai na yebi to say na bango musala restauration na présidence ex-présidence na grand hôtel partout où j'ai passé c'est-à-dire eloko na sala bientôt na ko lancer adresse c'est déjà bureau ezobongama bazobongisa na ingi tango makambo nyonso esili na invité bongo na pesi na ngina sala eloko moko ya wenzete na ngina sala eloko moko ya qualité ezali mpo na mboka ezali mpe mpo na ngai moko mpo mpe na baleki oyo baza koya nasalisi baleki ebele lelo soki oke na botel na Kinshasa wa kombo ya maître lukelo eza partout eza ya koluka te na forme bato ebele na tanga barestaurant te bahotel te ebele na bisika ba konzipe na tie batu ebele lelo soki bapegi maître lukelo ba lobi no ete bapesi otango o reprocher bilenge mokonelo o meka ko reprocher ba restaurant na ba hotel o la kati ya Kinshasa okobanda ndenge nini pe koloba nini na bango bakolanda yo na mabambe bato ba erreur o ezali ko se commettre butu lokola moi na ba restaurant na kati ya ba hotel ko reprocher c'est trop dur ko pesa conseil oui. C'est-à-dire, c'est ce que Naoto Loba Awa. La restauration, c'est le jour au jour. Nandenge biso to sali mosala oyo ko banda bilengeti to komi na ba niveau to komaki to ngolo bateke to lekaki bande ko mususu nyonso te. Moto nyonso azaka na moi elembo na nzamba pesiye. Na restauration, c'est-à-dire ba erreur to moi mibunga moke na bandeko bazouta ISP na baleki bazouta Kimbondo na baleki bazouta na ba centre ndenge bafongoli ya restauration il faut se focaliser mingi à part théorie na pratique parce que okoki kozwa
On appelle cet exemple. Un papa cuisinier qui n'a pas étudié ou quoi, mais il fait à cause de l'eau croissant plus que Mouto a outil dans la formation hôtelière, c'est-à-dire dans ISP ou bien quoi. À cause de la balance, quand on a mis sa pinaille, il y a que Mungwa oya zui et ça na degré boy. Pat oya zo sala et ça na boy. Ber oya tché donc c'était mais étudiant a koye biso balance. Azona nous balance à peser. Mais or na musala na biso eloko e kontaka mingi ezali pratique. Parce que restauration, hôtellerie est vague. Et ça le roi centre. Na kati wana okokuta et bandi na plongeur. Plongeur est commis de salle. Commis de salle et ça na lavandier. Et ça na valet de chambre. Et ça na maître d'hôtel. Et ça na capitaine. Et ça na directeur de restaurant. Et ça na jardinier. C'est ce qui englobe la restauration. Mais mondele a formé kabiso motona capacité na ye. Mais na école ba olakisa biso tout ensemble. Mais ce qui est commis na tango ya mosala, il faut ozala na spécifique na, c'est-à-dire nga na kozala garçon de salle, nga na kozala cuisinier, nga na kozala valet de chambre, nga na kozala réceptionniste. Et chaque spécialité wana eza na formation nango. Parce que formation o yezu réceptionniste, yango ekozwa maître d'hôtel te, yango ekozwa cuisinier te, mais nyon fezali ensemble restauration. Ba erreur oyo olobi ke likama ko reprocher na bilenge ezalité, likama ba ko uta na théorie, pratique esengeli ko salama, opesi ofongoli champ na ba banson ba en poste service na yo, au courant de bango service, c'est pembala ikolanda couper adresse, c'est pas ikani ba ko consulter ka yo pour okabataka mosala yango. Et bongo ceux qui ba ye kolipe, ba étudiant, ba kamati décision, ya ko consulter yo pour na ko kamata pratique na bango, ba mema makamano na niveau mosusu okozana tanga ko yamba bango, olengeli te na kati ya bongisi ya comme jamais espace pe ya bilenge pour na kosala échange na bango na pratique pour na kopesa ko mettre bango à niveau. Ben na fongola na eloko tolobi service wana efungwama tango ekofungwama na kati wana na kozala pe ngai moko te po soki na ligne kende liboso il faut na associer tout le monde même bilenge ozotanga wana naza na posa na bango na kozala prêt ya koyamba bango même na ba centre ba kobenga ngai pour na formation côté pratique na kozala prêt ya ko rendre service pour namboka banga te mokolelo grand maître Lukelo moko oyo azala mokonzi ya restauration et pas maréchal Mobutu oyo a dirigé grand hôtel la spécialité ebele kilikili oyo a sala kala ba ministre kilikili mokonelo ko pousa na pene oyo ba ko banga pe talo to pe farti ko makuna mbala musiba ko yango te bergence na yo ko banga sa ba sosu o ko se bango nini ba kolanda yo ba so ba ko banga posa ko ye ezali mais ba ko ki a ra ya moto yo mbala musiba ko yango te o ko lobani mais ngai tango nazonga la question na tango marshal abengaki ngai nakende pane napesaki facture nini tango mondabi abengi ngai nazonga na grand hôtel napesaki facture nini ezaki d'abord mosala souci na ngai ezali na rendre d'abord service po nzambe akotuna ngai moko na kokende lokelo napesaki yo mosala omoni ba prince nyonso ya monde osali bisika ndenge na ndenge yo osaleli mboka na yo nini nakoyebisa nzambe ni kako bembongo babanga na bango te babanga motu ya te bazalaka na kondima kobeli surtout pas poti lelo naza consulter ba jeune bayaka bo bayaka na ndako bo babengaka nga bisika ndenge na ndenge eza ba mama na ngai oyo bafongola mwa bisika babengaka ngai na kendaka na formaka be mingi ba soka yoki komba maréchal abangi mais tango tokopusana tosololi bisika ndenge na ndenge na ville awa eza ebele na former bato ndenge na ndenge soko lelo balobi ete maître Lukelo obandela bomoi mosala ini okopona ebe mpo na ngai restauration ezali pensionné eza lokola mosala ya nganga nzambe mosala oyo esengaka ozala na sourire chaque jour ozala na esengo chaque jour o rendre service chaque jour
c'est-à-dire restauration et monisi ngai bato oyo ngai na yebaka te, même soki nazaki ministre encore omona bango te, na moni bango na pesi mbote na lesi bango, c'est-à-dire naza pensionnaire na restauration. Totondi botondi grand maître tokomi na suka pensa pour la tina mata eteni ya mokonelo bande ko découvrir o ezali bongo grand maître Lukelo azali nani auta wapi libota kani ya bimana yango balabala ya boleki aleki na kati ya carrière na ye pe makanisi na ye pour la tina mokolo malobi na ekolo na biso pour na bilenge pe pour na kopesa mosala to boyebi na ye ya bokaboli yango pour na bolamu ya basusu bolandi biso na angele pensa na bukebi to pe na tingi na ngoiso tokomi na suka okabwana ngola biso na bino to ko rappeler ke ba numéro ya affiché balabala okuta na biso na bino ko mona mettre Lukelo benga to kotanga te okuta yo na ye pe ko banga te pamba te balabala ya bisengo pe abilikia elikia elipo na bolamu mokolo malobi to kabali na yo maloba bokabwani pona mokonelo okoloba nini na bande ko balandi yo so ba kamata yo kamata na balabala nini pe lisusu siko baksa oyo ngana lobi po to kabwana yo grand maître maloba koloba ezai mingi te maloba sito lobi yo po lobi ngana lobi ezali pona ko se faire publicité mais soki nzamba inspiré na eloko moko pona mboka na yo il faut sala yango natondi yo botondi ezali mba liboso te ya suka te ezali émission pe ya suka te nalingi nzambe apesa ngai makasi apesa ngai bwanya lisusu baye bazali kolanda ngai bakonzi to bakonzi te nazali disponible pour tout le monde. Nazali disponible surtout na baye bazali na restauration, baye bazali na ba résidence, baye bazali ko nommé bango. Baza nangai adresse nangai bientôt bakozwa adresse ya bureau numéro nangai zali 081 51 22 33 7. Butu tomoi soki ba bengi ngai na o etali restauration, je suis prêt à rendre service. Tokabani awa bande kubana kibiso epai na epai ezalaki bongo mwa likambo très spécial manaka mweto sali longo na grand maître Lukelo bengi biso pesa mituna na yo tokoba yango manaka kolanda pour kopesa biyano na mituna nyonso le kotungisa yo tokoba biso na biti manaka moisama pour kokamata balabala boleki opesa biso ne likia pe kokamata bomoto na biso na kati ya mozinde so pour bolamu ya mokolo malobi na etinkia pe elikia ya kozalisa ekolo oyo démocratique ezala bongo ndenge tolaka yango na loyembo lokumu ete tokotonga yo koleka lengi ozalaki moko na lobi tokotikela bakitani na biso pona elikia bolamu na mbala tokabani awa botika balamu malamu mingi This not temptation, I said this not temptation, with a little confusion, infatuation, hold on. All my friends, they call me number 10, cause I they play like a coacha, they score like Ronaldinho. Honey Pico, no style we think you don't go fit to finish. I know we judge finity. I cannot deny it, cause I they see you, they eye me. Something been there bite me. That I go wanna hurt my wifey. Girl, can't you see? When I sleep is you, when I dream is you, when I breathe is you, when I eat is you. Anything I do, why must it be you? Girl, can't you see it's true? So they make me, they go even though he did, but they feel like to go I'm sorry, my wifey. So they make me, they go the feeling is so strong, but they feel like to go this not temptation. It's not temptation with a little. Malula
nyonso kaka likambo moko baliaka na ntongo balia na midi mpe na mbokwa ye bana bakendaka kelasi mpe ya mikolo nyonso batata bamama bakota misala na mboka ye bato ya maladi bakuta lopita